Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, bafokonte bakufi. Lala lulala. Mbwa rouge abimi ngai yeyo. Libanga Gologota international. Mobala aleki libongo na elengi. Noka bakei na ipupa, noka bakeliana, noka ba makosiste na enzonga wana. Noka azalaka ne polemiki te na bato, mokako swa kote nyonso. Bandeko, mbote na bino esika nyonso bozolanda ngai, napesi bino mbote na 5 continent nyonso oyo bozolanda ngai. Bandeko, namonaki ndenge totali biso nyonso makambo ya JB Mpiana, na nde bato banda kobenga nga butu butu, noka bakei na bakangi ye, noka bakei na bakangi ngai. Soki bakangi eza kaka leta te, leta ye moto obaki kaka totika nyonso na maboko ya leta, parce que leta ye nde mokonzi ya mabele te. Après Nzambe eza leta te, ah? Leta ndenge akataka makambo na ye. Bandeko, na ye avant na banda na koloba ebele, nabengi na Amida Shakira. Merci. Nzambe apambola yo. Nzambe alola oyo asala likolo na se, oyo apesaka biso pema, apesa ndumba pema, apesa moyibi pema, apesa pe mbanda pema, apesa pe moto akima biso na mbongo pema, apambola yo. Mabele oyo tonyetaki epambola yo. Mopepo mopepo biso nyonso toyo tozwaka epambola yo. Bayini na yo pe bapambola yo. Basa mabala bapambola yo, bandumba pe bapambola yo, baselibatere pe bapambola yo. Bino na Kamere, Kamere yango Nzambe apambola yo papa. Nzambe apambola bino, apambola bino, apesa bino ya mingi. Bofuluka, bofuluka, bokende liboso. Bokomiselanga video, naza nde na numero ya nani te. Naluki mo place akozwa numero Amida nazwi te. Tokomonana. Ya bokomiselanga video ya Amida. Bokomisela ngai, bokomisela ngai. Amida, tobangelaka ba ote ba métier bazalaka mitema mabe. Ya biso ye wana, métier na biso ye wana. Asali likambo emonani. Soki ezalaki ba misusu, ba misusu bake kasho. Mais Amida akanisi nyonso. Onyokwamaki toyebi mama. Kolandi te, merci. Amida, merci. Ngai nakoyeba yango kaka après. Naboyi kotala na yaya mawe esala ye nga makasi. Nakokaki kotala makambo yango te. Amida, merci. Kende liboso, mama, kende. Métisse na biso kende. Nzambe apambola yo. Boza mingi te. Na ndenge eloko elekeli, ata kutu boboti, bongo kobota eza assurance ya libala, mais okanisi nyonso to wana te. Okanisi etaye na le bienfait moko. Yaya, na mokili nde tozalaka, il faut moto akanisa otala na eloko moko. Mutu mosusu babosanaka na mokili te. Na si naloba ngo, ndenge toza na mokili oyo, ya boso ba nini wa ba prophète, mutu mosusu na mokili babosanaka ye te. Etikala dette moko morale na vie na yo. Olingi kosala eloko bi te. Moto oyo lelo mpo na ye, mutu wana azangaka te, babosanaka. Soki obosanaka mutu wana, bana koprogresse bien te. Makambo nde bakokende kaka mbilinga mbilinga. Okoma keba nyoka, akoswa yo. Mutu nyonso na mokili ba, mama aza na mabe na ye, me babosanaka bato misusu te. Libanga Gologota yoke kobosana ngo, kobosana ngo te. Lobo ozalaka mofariseo, yo, ah? Bato ya lolendo, bato ya boye. Mais soki ozamaka kaka mutu oyo makanisi ebele ya bien, babosanaka mutu mosusu te. Yaya, mutu mosusu aza lokola dette morale no na vie. Okotikala kobosana yaya, okotikalaka kobosana ye te. Asengeli oyo eloko moko te yaya. Ye moko consensus ne ezanga, ekomaka, ekoma kozanga kimia. Mutu mosusu yaya, botsanga na banini na bino ba YouTube na banini. Loba kaka na koma kaka boye, ko bokata nde bokataka. Mutu mosusu na vie babosanaka ye te. Ekotika, okotika na dette morale moko bo, obakomonaka makambo ekendaka bo, esimbi ekiti bo, ozaka na niongo moko boye, okoka kofuta te. Mutu mosusu te, obi lelo so nazolia boye, te, aza nini mabe na ye, malamu ezali, ezalaka bongo. Kolinga tobosanaka bolamu nyonso mutu ya eza défaut. Otenga na te, okobosana bolamu ya mutu nyonso tu te. Ata ya moke, yo bosanaka, oza ndoki. Soki oza mutu ya solonga, Moto akeba nioka akoswa yo. Bato ya ria. Parce que midele wana ezalaka bato ya ria na bato madaye na moto babosanaka maka. Ya moto mosusu babosanaka ye te. Bana mama oyo abosanaka moto wana, tala moto wana azalaka na kimia te. Yaya, moto nyonso tu te babosanaka ye na mokili. Ah, sakanala. Lala lulala. Nati lokole mokumbi bato mokumbi bato mokumbi bato na mokumbi bato ekeseni e lala lulala na sens wana nyonso, tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Argent mpe brillaka. Misusu soki basali bango bolama, misusu te osalela ye mola abosana nyonso. Banzilu nzanza abosana te nini. Mama nalakisa kolipa, natina kolipa na mate, kanisanga ata na lipa wana. Lelo soki okoma olia gato, okoma olia na bamburger, outaka na lipa mpa na ngai, kanisanga ata na lipa. Misusu babosanaka. Nabona ngai ekoma oyo natangaki koma songolo mbokwambo ngai te ya bato. Nabona ngai baproblème, nalobi kaka tala mida eloko asali, akanisi makambo sabi te. Tata tata bana nga aza na mabe na ye, me malamu ezali e réputation ekebima kaka ke ekotikala bakangaki nani mobali na nga, tata bana na nga ekosala malamu te. Nakanisi ete na bolamu moko, miso bazanga bolamu, mabe kaka ya bato ebimaka bango basante. Me obosana koliaka lipa kuna, omelaka koka mpa na ngai, me obosani nyonso. Yaya, mutu mosusu babosanaka ye te. Oza ta na weso ovandi, bomonaka motu lokola azoyelo, azotambola na miso. Babosanaka bato misusu te. Soki omoni moto abosani yo, yaya, tala eta dame na ye. Nazobisa, naofungola bino. Soki omoni mutu abosana yo na nyonso, landela eta dame na ye. Soki asubaka te to apumbwaka, asa akota misala ya solonga, bapekisa ye olia eloko no, tika. Soki omoni kaka ezosimba te, tika. Seke ya mosu Nzambe azo épargne, tokoyeba ndenge nini. Lala lulale tekele bumba na panzi mboka. Soki omoni kaka bongo, kokende mosika otena, Nzambe azo épargne yo, tika. Liki songo mobali aleki libongo na elengi suka nyonso. Nazobisa bino, Amida asali miracle nini? Akanisi tala bolamu mo yaya na misusu. Soki ezalaki bamisusu tobokotanga mama ata 1 euro elinga kobima oyo. Bametise bakabaka te. Metise abimisi mbongo. Hey, metise na biso, merci. Hey, Nzambe mpo na biso ezongi na Valeri. Ah, Amida Shakim, wumela. Oyo nazoba na motema na nga vraiment ko Amida, nga nayebaki kaka je bakangami. Soki mpe ya solo ezalaki lokuta, bakosaki nga, naye kolanda babi te akangami te. Bato Amida moto abimisi mbongo na nani nga te. Azali na maloba. Jibe Piana, eteya yo na vie, eteya yo. Junior Piana, eteya yo. Yo moto ye na makambo lelo biso tokomi na keba nioka wa ezalaki Junior. Baplace mosusu bakendaka na loyenge te, mwana na nga. Ye mosusu nga nazoloba, bato mingi bakoyina nga. Place mosusu bakendaka na bulu yeke te. Oyebi eloko oyo nyonso ebimi, eza babeti ofimba mokolo te. Nga nangi nga mpo baya pano, babeti yango bamongo direct ekei. Lisolo eleki ya lelo te, lisolo elala kala, baye kobimisa yango, ezwi mpe matière, bato baleli yango mpe mbongo. Mwana nsuka, zwa kiti, vanda ya libende, avanda na teya yo. Mwana nsuka, ozwi mbongo, bapesi yo mpe nde toyoki bapesi yo nyonso wana. Kobosana mpe bato balakisaki nzela te. Babosanaka moto amemaki yo na zamba te. Namoniki mwana mwasi soki nani o oh, nani, Sandra Lina, ye moye bakotela eza te, parce que ye aza na bana te, abotani te. Yo moto ozwi ngo, kanisa Sandra Lina wana mpe aza na mabene mpe asali yango malamu. Mbongo wana ozwi, kanisa ye mpe akoma ta mpe kosala ta mwa commerce. Sandra Lina vraiment elo moto akoma kaka bongo. Luka Sandra Lina, opesa ta ya mokie. Ye moto asali lelo mpe mpo monana. Bamisusu oyo okende kopesa bango na ye ngai na bango na Sandra Lina nde mutu bando eh, nde na bango yo kozoloba lo kanisa ye ta na mwa moke kobosana kopia ye te. Zala mpe mayele na mbongo wana. Soki mpe bapesi yo kombe, ngai mpe nayebi nanga, zala mayele na mbongo parce que ya mibale eza nango su te. Leta lokola asakati makambo esili yo deuxième tour wana ekende soki osamba bakopesa oyo ntango ozwaki ozwaki matiti oyo tozwaki bibale yango wana. Zala mayele na mbongo wana bapesi yo. Tika babio soki mpo omelaka biloko nini, soki mpo osalaka, zwa osere na mbongo wana ya defo eza te. Ozwi ngolu nde ozwi ngolu wana, leki na nga, batela ngolu na yo. Mwa mbongo wana, luka eloko kosala parce que soki erate esili. Ah, nayebi te wana, nayebi te soki okende kofunda lisumba ya mibale ya parce que ekoma ya mosu ekoma bitino bando kofunda. Mais déjà lokola si leta alobi yango, makambo seke ekomi na ndenge wana. Pesa Sandra Lina nota mwa tswekelele tswakala tsutsu ye pa arenie na ndenge parce que ye bakoma ye koloba ti Bakaboli bino, ye leta pa azwi ya yo, yo mpe ozwi ya yo, soki mpe combien nayebi te, esala kaka bien. Zala mayele. Toboyi lisusu oya kofunda lisusu, toyoka lisusu bamawa ebele. Mawa esi esili parce que makambo mpe esi ekatami, eloko mpe esi esili, eloko bando koluka to Nzambe asungi ozwi yango mbongo. Zala kimia, luka sikoyo vi na yo. Koluka lisusu to okeye babengani eh, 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 mikolo tokoyoka yo te. Oyo nakendeki kuna nazobenga mpo batala mo eh, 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 mikolo vanda nano, luka vi na yo. Mwana okoyeba kaka mwana aza mwana biso, okomona mwana bakochange ye te, bakochange mwana te, akotikala kaka mwana na yo. Koluka te raison na banda koleka kuna wana ozoluka susu tokende su bokende su na tribunal te. Soki ozwi temps oki ota, me mikolo vanda nanu, luka vi na yo. Mwana na koyeba kaka yo azobomama place ya bien te. Éducation na mwana kozwa lelo, soki obongi mwana na bongi, eza bomengo na yo te. Mpo bino bakana bakisaka toke koma wana te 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 kolangwa mbongo te. Luka eloko kosala na mbongo na luka mpe eloko kosala so mpe koya poto oye kaka yo kaka yeba mpe moto akosala elo makambo parce que besikoyo bakoma mpe mingi. Zala mayele. Nge eloko nakopesa oka conseil, napesa bonne chance. Kokende lisusu koluka oyo te nalekalaki mpe bajibe babenga kobenga mpe jibe lisusu te, tika nano parce que eloko tobanda koluka Nzambe atouche mitema ba mikonzi basali eloko eye kosimba yo mpe sikoyo banda vi na yo parce que masolo esili, vi na yo esili. Mwana azobokwama ne kuna, mwana aza na ye bien, yo sikoyo fais ta vie mpo ekoma raison te. Ifa aza na droit keno parce que biso tokotaka makambo toyebaka na biso ntina te. Sikoyo toya kokota lisusu te bongo aza na droit oyo tala na momo oyo kozoya nanu te parce que baclima eza malamu te. Vanda nanu ata mwa mikolo, lekisa ata mwa 2 mois 3, oya kotala mwana yango. Soki mpo kobenga na telefone, soki mpe bakokotisa yo, yoka moto koyeba na moma oyo ndenge klima eza kitoko te. Mwa leki na baya kobamba nani motu te na Dubai wo ekomi so baviolo na kimokolo makambo tokomobanga oyo te. Banda babambamaki nga, babambaki nga nzete ya nini ya liboka na Dubai na age wana, nazalaki mwana moke, nazo nini nayebaki te. Toboyi souffrance wana eya. Lokola Nzambe asali grâce, makambo eke na kimia, totika kaka kimia Nzambe esu parce que yo kotikala kaka mama na mwana wana parce que mikolo soki okei eza seke wana vraiment koleki na nga to mwana nga yo mo moto okoluka problème parce que mikolo eza mikolo kokende kuna te, bakotuna yo te wana tokobenga Sandra Lina ye moto ayamba koma yamba to basandra Lina eza cope moko sikoyo bokomosala wana. Biso nyonso tokoloba te, biso nyonso tomoni yango sikoyo. Eloko nini sikoyo ekokoza conseil tozopesa yango wana ya mosusu, bamisusu bazolinga oyebi biso te na moment oyo. Luka eloko kosala na mbongo wana parce que ya mibale eza te. Lisolo soki oyela biso ya mibale oyo nini olelela biso te, mama, mama Denis, eza nango susu te, eza na impact te parce que ya mosusu bilo nga nazotelemela parce que naomona eloko mosusu ekoya kobima wa lalalulale. Maestro Fabricas Métier Noir depuis Kipomba, tozozela bino mpe le 30 août eh? Awa Fabricas soko ye tomonana eh? Tosolola mwana mama na nga towana biso na problème te, tosolola na sens wana parce que ye mosuku oya koluka otenga naso nazobenga mwana te wana tokondima lisusu te yaya wana bato bakondima oseka bato ka ya lolenge na yo parce que na momo ndenge makambo esokendele leta sa azwaki esili mbongo mpe bapesi. Bakati bafuti mpe prison na ye. Nzambe me parce que lelo soki bakangaki mpe JB nde na bango naboyaki na kolanda biloko nga te. Ah, soki JB ake prison lelo mwa yaya basorasi bakoli kona bango bayebi koluka vie na bango bongo mwana wana yaya parce que mwana na sikoyo moto alingaka bakoyede yo bakosunga ozomona lelo papa na biso mpo akóma na nini omoni kaka ndenge ezalaka me bakobosana makambo mosusu mwana nsuka na ndenge nosuka oluka vi na yo eh, jibe piana mpasa aa na vi na ye yo mpe luka vino parce que bana oluka mbongo nzambe mpe asali yo grâce ozwi mbongo na kimokolo na 30 eh? eh. wana oza susu minere te mbongo bapesi ekoma lisusu te nazalaki na nga minere nayebaki mbongo te te wana oza su minere te okomi adulte eh? ote namonaki mbongo yango bien te ngai naza na ngai mine eh, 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 mbongo wana biso nde tokotelema mbongo mpe lisusu ntango bapesaki bino ozalaki minere toyebi te parce que bapapier nyonso leta sasali yo luka vie nzambe azwa lokumu ndenge makambo yango eleki yo luka vie na yo osala vie na yo makambo no mpe kende ekosala bien chance tokopesa manga mpe napesi yo chance kende sika okei sala vie kitoko soki mpe okoya poto tout est grâce soki mpe oye tozosala bafere na yo tout est grâce parce que soki ye mosusu obosani yo eh, nde naza boye namoni lokola mbongo wana bapesa nga moke na kodeklare ah nayebi te so leta yango mpe abombelaki yo akopesa yo lisusu parce que ya mosusu nga nazo nga so eloko nazotelema mwana nsuka mbongo bapesi oyo yango wana so mpe bakosombela lupango nga mpe nayebi te eh, bandeko nakokota ti na kati te me mbongo bapesi oyo yango wana amida merci bolamu eleki ebele bolamu eleki ebele yaya bolamu eleki ebele kamere merci bokomisa nanga video wana pa mida ekoma ata ekomi te nga na koluka ye kaka te un jour bolamu eleki ebele basa bametisi oyo bakabaka boye baza mingi te ndenge nayebeli mpo na biso ndenge ezala aya mido obika mido atia yango sikoyo na ka exception nga na, na ka wana te ya bato wana te eleki ebele je balingaka zwa bambongo wana miziki na ye miziki eza so ndenge bazalaka kala te ateka nde na bambongo ya kolia ya bakalikili ah, bolamu na eleli bolamu ya jb jb kobosana mida te osali mabe mingi me mwana mwasi wana akanisi na bolamu ebele ah, basango bazalaka mpe mingi te baka mingi te apesi mpe mbongo kamere mpe apesa bi te bopesa bobimisa ye ayaya tout est grâce jb piana nakoyebiso kaka ndenge obimi boye yeba nani aza nani yeba na bamilie na bino nani aza nani moto nyonso bafotaka ye te misusu ezalaki kaka ndenge basalaki mpe nani vie na biso kofi olomide yango yo deuxième botala siko nani aza nani botalaka ezalaki eloko moko esuki kaka na monoko parceke na bona panza mboka tokokutana ngai nakosonga bizibe piana naye kotia polemiki te mpo ngai na nga misese te nayebaka te ngai azaka nayopesa toi zala mayele moninga malamu azalaka ne jésus na ntango mpasi moto atikalaka ye otikalaki na moto te na bato banda kolia na bango na bato mosusu oyedaka tala ndenge bazongiseli yo mpo mona moto aza na ye moto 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 aza moto akopesa oka deception te na vie ezaka jésus de nazareth mwana ma maria somo na monguna ye wana oyo nyonso atikali biso nyonso molongo moko napesaki alakisi nini na bandeko no bamusicien mosusu bazwa apuye okende prison nde babanda kopuye vie na biso mopao nde mpe bazopuye yo okende nzoka eloko ya bongo deja ese ewumelaki makambo ya bongo tosolola famille eza poto te parce que biso tokozwa chance na afrike kuna makambo eleki ndenge mosusu mpo na nini tokozwa kaka na mboka poto te na po te biso oza na poto te tovandaka mboka na biso ya kinshasa tomema ndenge ya kinshasa toza babantu toyebi ndenge makambo tosololaka héritier wata sosolembe yango wana boyeba nani kiye nani selo osika mtata mapasa nani aza nani. Pascaline Ponde eh. Ya na Jenny Ponde na Grace Ponde na Bibishi Ponde grande petite sœur ya Francine Ponde, famille Ponderese Babu Ponde, bango wana ba Ponderese na sens wana. Moninga malamu aza Jésus. Oma tokita, moninga malamu aza Jésus. Wivini moleka mwana mama na nga moleka leka wivini moleka ya biso moko, ya biso moko oyo akoboya boyine me biso tondimi yango moleka leka. Bandeko, mpona lelo nga na suki ya butu malamu. Oyo aza na mato ya koyoka ayoka, oyo mpa kobomba abomba. Vous êtes libre comme la liberté. Merci.